Parce que Ben Nyamabo aza icône, hein? Oyo bato bayebi te, donc Ben aza icône parce que Choc Star wana tokoloba lelo, ntango ezalaki Choc Star, orchestre ebele mpe ezalaka te, hein? Hein, mpo omoni équipe wana ezalaka wana, so ezalaka na force, omona bavie na so bajuna, bavie na so badefao, bavie na so bacarlito, Ça veut dire équipe wana bavie bozi boziana, bajomali, baroxy chimpaka, parce que ezalaki constitué, moto asalaka groupe wana ezalaki vie na so Ben Nyamabo. Donc aza icône, donc sangoli wana eza toujours choc, hein. Vie azalaki première motu à l'époque bakotisaka marque voiture Jaguar, patron Ben Nyamabo. Donc il était vraiment patron, aolatisa bato, azalaki ba maison d'habillement, donc aza icône. Mesdames et messieurs, bonsoir. Parce que actualité ekoti biso na pokwa déjà, il est déjà 20h déjà. Et je vous dis bonsoir parce que vous êtes plus nombreux devant vos tablettes, vos téléphones, même vos postes de télévision en train de suivre. Je dis un grand bonjour, un grand bonsoir à Pichu Manga Boss Lady, pourquoi pas à de la nation Tonton Mbanda, un peu garçon qui mon coordonnateur et en même temps il est mon cameraman de la soirée. Pourquoi pas dire un grand merci, un grand bonsoir aussi à Berger Junior. Voilà, ndenge kwera toujours na Congo, ndenge bo bo, bo confiera biso toujours mitema na bino, tozali lisu likolo ya lisu club.com, tozali awa, toza na actualité likambo ekweli biso na Congo. Tokufeli Ben Nyamambo, ancien musicien à Choc Star, aza musicien asala ancien succès, aza musicien, aza président ya Choc Star oyo bazalaki bango nyonso na babozi-bozi ya na badefao. Natangaki actualité na ye, bazali ebele, hein? Aza musicien na Zamba Playa, babozi-bozi na bajuna janana comme d'habitude, aza musicien. Voilà nde lokola club wa bolingi tolingela bino baactualité, tobi toluka mpe musicien mpe basala basuccès à l'époque, pourquoi pas parler de lui parce que eza likambo ekwei na Congo. Voilà, akufi lelo na mama yemo. Donc je suis avec Sele Kibinda Nkoi. Kibinda Nkoi mpe toyebi esala basuccès na batango na yango, malgré que ne plus exister sous te. Nakopesa déjà bonsoir na Sele Kibinda. Ouais, bonsoir Divine. Santé, ça va? Ouais, ça va par la grâce kando ozomona. Nasepela koyamba na plateau na ngai. Ben oui, pourquoi pas. Nga nde nazalaka na plaisir makasi parce que toza ebele, mais bashow ezalaka ngai esalaka bien. Ça c'est bien. Sele Kibinda, toza na likambo ekweli biso, avie na yo, yaya na yo, kulutu na yo, Ben Nyamambo akufi. Un mot d'abord pour lui, mpona liwa na yo ekoze lelo. Bon, vraiment eza choc, hein? Eza choc parce que mon monde ya baartiste tozoperdre kaka baicône, parce que Ben Nyamabo aza icône, hein? Oyo bato bayebi te, donc Ben aza icône parce que Choc Star wana tokoloba lelo, ntango ezalaki Choc Star, orchestre ebele mpe ezalaka te, hein? Mpo omoni équipe wana ezalaka wana, so ezalaka na force, omona bavie na so bajuna, bavie na so badefao, bavie na so bacarlito, Ça veut dire équipe wana bavie bozi boziana, bajomali, baroxy chimpaka, parce que ezalaki constitué, moto asalaka groupe wana ezalaki vie na so Ben Nyamabo. Donc aza icône, donc sangoli wana eza toujours choc, hein, mpona biso et surtout biso ba surtout mpona biso baartiste, surtout vraiment to toperdre motu moko aza un grand. Tu l'as connu de son vivant? Oui, mais pas tellement, pas tellement. Oui, oui, parce que nayebaki vie tant qu'artiste, pas tellement parce que nano côtoyé mingi te, mais surtout okutana boye peut-être deux fois, peut-être deux fois. Je me rappelle, ezalaka na station mont de la place na Kinawa, on a essence, nasomba essence na prix na mona azalaki nango, namona yango moto ya station na pompier wana abenga bino, babina bakisa essence, essence boyebi biso totunaka peti nazwaka. Bon, emanke eza cadeau ono babi natielo nano bongo mokolo makambo abenga omona nani atindi oyo essence wana, namona batielinga plein full na te bina bongo abi oh. Ngai akosomba na ngai ya prix boye full. Bon, sikoyo otala moto asombeli essence naye opusana boye via kiti glace, ezalaki ve Ben Nyamabo. Eza sali kulutu, aboni petit frère naye bajour yango tataka ngai esinga oza wapi? Nese non, vi naza na Kibinda. Mais yo olongwaka Kibinda, okendaki pa Werat? Mais c'est oui, olongi esali kozonga susu Kibinda parce que ozwaki déjà pa na yo déjà par rapport à baninga na yo. Mabivi eza longue histoire. Abi ayebisanga, abi na nga, mpo na nga tosala suka na erreur, fa okondeka na Wenge, comprendre. Nayebi kokutanaki na baépine kuna, mais faut supporter. Mais nayoka mpe ke soki ozonga ezali par rapport ya souci ya kitambo na bino, bosala nini, bomatisa. Mais masa na bino abeta fort. Mabivi, c'est la vie. Via koti libo na poche mwa 300 po azalaki patron, azalaki patron, parce que nayebaka histoire moko nde nayoka, si je me trompe pas, vie azalaki première motu à l'époque bakotisaka marque voiture Jaguar, patron Ben Nyamabo. Donc il était vraiment patron, aolatisa bato, azalaki ba maison d'habillement, donc aza icône. Babi azalaki mpe sapeur, ande kolatisa mpe. Oui, vie pena. Donc vie pena alati bato. Moto nyonso azalaki na maison d'habillement na ye, boutique ya babillement ezalaki. Vie atekaka forme. Talaka vie na époque wana kutu azopele bato bacar nde groupe nde ezalaki wana, ye moto apelaka bato bacar. Donc asali ya mwa mingi, asali ya mwa mingi. Mais sauf que mpo nga na regretter lelo, nayebi ke vie asala banzembo, mais nga nde navandi boye teka artiste, nayebi nzembo vie asala te na ndenge mabe te. Bon, peut-être bavie bando se faire rare, peut-être promotion moke, nayebi te. Soki Riane ezalaka nzembo ya vie, nayebi te. So nayebi te, mais ke nzembo mpena vie boye, nayebi te. Mais bandeko bayebi, peut-être na baémission bakoloba. Mais toperdre vraiment icône, ça fait mal. Mpo na yo, tant que musicien, tant que sele Kibinda, mpe obeta na bakibinda, baorchestre minene mpe ya Wenge Musica Maison Mère, okosouhaite bemba ya Ben ezala comment? Balela yango boni? En tout cas, nde tosalaka bahonneur so baicône bakufi, et surtout ke towela eloko te. Moni mabe eza lelo nini? Parce que tomona kaka so icône moko akufi, oyoka o mbongo mo ebimaki na gouvernement, oyo na Sokoda, oyo esali boye, oyo ekomi te. Mbala tomeka na obongisa, esala bien. Tobongisa nano, tobongisa, tosala mpena ke vie wana. Nayebi ke vie abunga ye mwa moke mpe na média. Vie azalaki terrasse na maladie, azwi mpena temps na malade oyo nayebi. Mais to rendre ba hommage moko ezala honneur moko ya bien, mwa babêtise ya mike mike ezala te. Tolata bien po azalaki sapeur. Vie ebemaka elamba. Tolata bien, tozala propre, to rendre vraiment hommage moko ezala digne de son nom, esala bien. Est-ce que Choc Star existe lelo? Non, Choc Star ezala su te. Mais bato bazalaki parmi bamusicien Choc Star baza ndeti vie nanga def, idole nanga aza wati, vie aza wa, vie juna aza na mikili, nani susu, vie nanga Bozi aza wati. Nayebi ke oui, yango na bien vie deft wana, idole nanga wana, père nanga, père spirituel. Donc ye koto wana, donc so aza na trois petits, naza parmi bapetits wana misato. Maintenant tomoni te depuis vie aza na kina, nayebi ke tomona. Donc bref, naosenga surtout na bavie nanga oyo bazalaki bamembre effectif ya Choc Star, babengana oyo baza vivant, babengana. En tout cas, basala susu plaisir, to revivre susu batemps wana mpona hommage ya vie na biso Ben, esa mpe bien. Et alors, pourquoi bamusicien bayi baboyaka kos'intégrer na Sokoda? Parce que na moment oyo nde tomonaka importance ya Sokoda. Il faut tobenga bamusicien, tobenga bamembre ya Sokoda, baya babimisa mbongo, bakota na gouvernement, basi babimisa mbongo pour un musicien. Alors pourquoi na liwa ya musicien, pardon, alors pourquoi bino bamusicien ebele boboyaka kokota na Sokoda, tel que yo? Je ne pense pas que ozali. Nakozala mpe jamais, parce qu'il y a pas du sérieux là-bas. Oui, hein. Il faut qu'on se le dise. Depuis Sokoda ebanda, namonaka ebandaka bavie na so, bablaise bula, bapapa Mondonga, ezalaki kaka o gérance eza mabe. Bavie nanga Blaise bakei, baya kotya nani, si je me trompe pas, na biso nabosani te. Mpona lelo namoni eza vie Josar, eza papa na biso nani, Verkis, hein? Mais namona toujours baproblème. Bandeko ebele baleka na batv, namonaka bazosillonne. Nalandaki dernièrement nani, Adrisha tipo tipo, alobaka mamba Sokoda. Ke baventure, y a pas du sérieux là-bas. Bosiko biso baleki toya nsima, to tomona mikolo bazondongwa na bango na bango. Biso toya osali na Sokoda, vominake na Sabam na Poto, c'est mieux. Y a pas du sérieux na Sokoda. Tambusa micro balade, soki y a pas du sérieux na Sokoda. Tara désordre vie autozala dernièrement so na déplacement na malade. Ntango aza malade, moto mosusu se prétendre ye akomi président. Babi vi asali démission, ve babi remplaçant na ye alobi ke ye nde akomi président à l'intérim po vi asali démission. Pour moi, il y a pas de sérieux na Sokoda wana. Et après 4 3 jours après, namona président aleki so na émission moko, babi non, mokolo moko te nasala papier ya démission. Omo te, il y a pas de sérieux. Na dernièrement awa, secrétaire na bango abi ke non, ye azala adémissionner te na Sokoda. Ben voilà, ce que yebisanga place ya ndenge wana, tosadere comment? Il y a pas du sérieux. Nga demande na makambo ya Sokoda, so bamatanga eza, bakotaka na bango te. Peut-être totikelaka ata gouvernement na biso, balelaka bavie na biso. Omoni te ke so boza mpe na association moko te, eza kotia artiste en danger? Vaut mieux kuta ezala te na ndenge na biso Congo awa. Association boni oyo oyebi oyo esimba te awa? Yo chroniqueuse, raisonner mpena. Basociation boni esalami awa esimba te? Tobandaki na bavie na biso, basangani awa, bakofi banani, esimba te. Esali wana bayosala so moko so kombo ezalaka nini awa, esimba te. Lelo ekomi vraiment koaccuser vie Josar. Natali Adrich azo accuser vie so mama mbongo mo, so bambongo balie emonani te. Parce que finalement bato tu bayaka na Sokoda, bayaka kozwaka bambongo, batya na poche na bango. Biso bataka vie nanga Blaise oyo ale mbongo, équipe wana elongwe. Sikoyo ekomi susu bajosar balie mbongo, sikoyo batya nani? Vraiment kotia artiste en danger, parce que vie na biso Ben ya Mambo oyo akufi na hôpital wapi, mama ye mo, biso nyonso toyebi eta ya mama ye moko. Bon, ezalaka vie akufi na ba 50 ans te, bangalima te. Donc c'est que basoins médicaux ezalaki mpena bien assuré te. Omoni te ke Bon, le problème ane yango, yango bana vie tomilenge na mambo ebele. Nga nayebi vie azalaki na lare, nayebi te so peut-être vie ndenge akufi boye, toyebisi nga na mama ye mo, toyebi te ke mama ye mo eza hôpital ya mabe, toyebi te eza ya mabe. Il y a de grands médecins là-bas. Voilà. Niveau na ye nde. Peut-être na sens wana oyebi, omoni redi ayembeli omo abi ntango oza na bomoi, yeba tala kosomba kwanga to nini na sens wana. Sens ndenge na expliquer eloko wana, nayebi te so bavie babomba ye te, nayebi te, respect ya bamort, mais nayebi te so bavie babomba ye te. Po so vie abombaki, je sais ke yango azala bambo, parce que ti vie abeli boye, est ce que oyebi ke ndenge vie akufi boye, ta mosusu ebele mpe na bayebi te? Merci, peut-être Facebook ekomona yango na seconde, monde entier bayebi. Ozo remarquer, même liwa vie eza na impact te. Maintenant kaka mpona kokunda vie, ndenge bato bakobima ebela. Peut-être vie na biso Ben Nyama bota mosusu azangai mpe kisi na mama ye mwana. Y avait personne, y avait personne aya apporter secours mpona vie Ben Nyama bo. Est ce que lisolo ebetamaka ata na TV? Yoka yango, yo chroniqueuse, mokolo moko ndenge navanda na télé, namona ata na bafacebook wana boye o Ben Nyama bo aza malade, bazoluka aide, namona te. Bayebi mpe te, voilà, bayebi mpe te vie Ben aza nani. Tu comprends un peu? Donc tolobaka te eza mpona association moko quelconque nde kokosala ke to sauvegarde makambo na biso to ekoki aider biso na makambo ebele. Non, oyo nga nakoloba eza kaka ke ndenge vie akufi, aza na famille na ye. Vie aza na famille, nayebi ke vie aza na famille monene, parce que la zamba wana ezalaka bafamille ya bajocol. Non, soki vie azalaka administrateur, seke ezalaki, bazalaki famille. Donc vie azali mpe na famille, akolela te. Ozo comprendre? Donc rien à voir na makambo ke oyo association moko Sokoda fale ezala mpo tokufaka boye te. So mpe ndeni mpo liwa ezala kaka, babongisa nde organisation ya Sokoda, esalaka biso mpe baoyo tozoya nsima tosadere comme ça. So tozwi problème ya liwa boye, avant gouvernement eya, Sokoda nanu place totekaka, place baœuvre na biso etekamaka, badroit d'auteur, bayeba kosala quelque chose mpona biso avant gouvernement ya. Kibinda, est ce que bino bajeune musicien boye nsima boyebi bavieux, bavieux Ben Nyama bo wana, ba Kester Mene oyo babatika biso kwa mambo akufa, Papa Wemba, lekuru yaka, bino boyebi basala bamindule? Est ce que bino bowanda kozwa temps ya kokende otala bango, bokende otalaka bango, boyokaka mayele na bango? Parce que ces dernier temps toyokaka kaka, excusez-moi, bafan na Robino Mondibu na film tokobi na biso na biso. Donc banzembo kaka omoni ke il y a trop de insanité na kati. We donc baoyo bamusicien na biso akala, bomona banda koyemba mwa nzembo ya bolingo, esoulage mpe moto. Moto ayaki na mwa choc moko boye, ase retrouve mpe par rapport ya chanson wana. Ezalaka lisusu te. Est ce que bino bamusicien lelo, bino mpo bino komona kaka nzembo mpo oyemba mpo esala succès, fo insanité ezala? Est ce que bino bobanda kokende te, bokende kovisite baancien musicien wana, neti bavieux yani wana, bavieux Ben Yamabo wana, bokende ata mokolo moko te? Neti yo Seleki, bino okende oyoka ata makanisi ezalaka nini, vieux alukaka nini, alingaka ayeba nini? Et en tout cas, là, moi-même, je déplore na banzembo ezobetama lelo. Nalobi te ke eza mabe, mais insanité eleki mwa trop. Bokolobaki komona bavieux. Nga seul vieux, seul vieux mpena oyo nga nazalaki de temps à autre nakomona ye facile, ezalaki le défunt papa Lutumba. Parce que wana père na nga, nabeta lisolo moko na émission oyo, donc esire même bachaussure, tobandaki koapprendre pa vieux wana. Wana blague à part, so otali même biso na Kibinda, tozalaki folk moderne, mais on avait aussi des chansons so toyembi, eza mpe na mwa éducation na kati. C'était par rapport à kozala mingi na papa Lutumba. À part papa Lutumba, na totanga lokombo ya vieux nanga Roi Defao awa, nanozwa baconseil ya vieux mpe trop. Vieux, mpona asala boye, qu'est-ce qu'il faut faire mpona akóma na niveau nakosala nini? Nanozwa baconseil. Ta bavieux bayemba, bayemba bainsanité te. Azobonda mobali azonga na ndako, babongisa na Omona bien ke non, so mudaki na problème na libala na ye, omona bien ke non, ah, nzembo nakoki badefao epesingaki, nabenga ata papa ya bana, asala nini, azonga na ndako. Bamasa na biso baza na succès koleka biso lelo, bameka kobongisa po biso Aleki yo na succès? Baza ebele. Fally aleki na succès makasi. Il a passé par chez toi. Ah, histoire, bon, nde toza na sujet ave Ben Nyama. Le sujet nde eza ave Ben Nyama butu, enfin topesaka batoli, mais problème eza neti Fally mpe banzembo mosusu mpe eza nango ya bien, eza mpe ezopesa conseil. Ezali baka ya barobinio, nayoka mpe barumba na ye, mais défaut eza wana mpena blaka pa natya biso nyonso toza na sac moko. Donc mikolo oyo, il faut tomeka kodéchirer sac wana. Tozoyemba buzoba trop, parce que ntango toyembaka buzoba, nga nayebi te, est ce que tomonaka kaka bana baninga ta bakoyoka ou bien na bana ya biso mo? Parce que nous sommes aussi des parents. Bana na biso mpe baza bato lelo, bayokaka mpe banzembo na biso. Exemple nini topesa bango? Biloko wana nyonso eza dû ya nini? Parce que boyokaka bayeya te. Baétape, baétape ka ya vie. Bato tu bakoma lelo danger. Aza ata oyoka vieux te, akoyoka nde na kuzu, mais so aleki na émission, bawangana. Bon, nayokaka na ngai tant mpena comme te, ezalaka nango te. Ebele bayokaka na bango na kuzu, ayokaka mondire azoyokaka mpo ayoka ou bien mpo azoneka instrumental. Poso te, bamusique ebetela ezaka bainstrument, donc même musique oyo bavieux babetaka kala, omona 4 ou 5 chansons eza na même rythme. Okoyembela yango nzembo obetaka na album mokala, okoyemba nzembo obeti na album mo lelo, barythme ezalaki ya bavieux wana te. Mais tozopuise rythme, mais tozopuise mayele te. C'est ce qui est mauvais. En tout cas, moi je déplore, moi je déplore. Ngai na banda kokurta oyeba vieux nansi so osala émission, omonaka ata mwa sagesse oyo ezalaka kati na nga, c'est parce que nandimaka kovanda na bavieux wana. Posala bavieux wana na yango, obimisa oyo eza kati na yango, ezobima. Neti vieux nini ozalaka na ye? Yo oza mwa kitambo, bavieux ya kala oyo ozalaka na bango? Vedi tout à l'heure, bien sue sue suelema, tozomona Choc Star. Mais vieux na biso, tobetaka ne bandeli la samedi. Tala respect tozalaka ngo na vieux wana. Ce sont des gens qui ont vécu. Bavieux wana basali ya trop, tozalaka na Star même. Bango nde baza na date ebembe mpena. Donc apa biso so bamusicien, mais bango nde mpena bakolo Choc Star. Tozalaka na vieux wana na date na kitambo. Musicien ya monene aza susu papa Dilo. Ebike nga nazalaka na papa Dilo, père na nga. Bakuba, parce que mayele oyo pepe kala ezalaki nango. Mpena boye, nzembo moko toyeba mikolo na Renaissance, eza mpena nzembo moko toyebetela kwa ya Empire. Yo mayele ya bavieux, kovanda na bavieux aseli, naoleka na balabala, obeta nzembo moko eza lokwa nzembo kala ayembaka, pepe kala moni cuma akweyiki diba mama oya ye ebisaka oswabile soko lomone mwa. Surtout nzembo tobeta na Renaissance mikolo oyo, naosala vocal wana, abi ah, nalekai nanga na makolo ntango nayoki vocal wana. En tout cas, sele natelemi, nayebi bomona yenga te, j'ai eu des larmes aux yeux. Nabi ah, tala baœuvre oyo biso totiki, tala baœuvre bakale batiki. Mwana osele ide euti wapi? Bajeune ebele balingi kopuiser mayele na biso te. Ayesinga bi na biso, namoni yo nyonso mwana, félicitation, continue ndenge wana. Tu vois, bavieux bazebi, nazalaka na bango. Vieux Dilo nazalaka na ye, vieux nanga Ditutola nazalaka na ye. Miseni so na kitambo ya mokolo oyo totikala ne awa. Kelema, ah? Vie na biso kati. Bapesa mpe bacri na Zaiko Langala. Yo olobi bavie oyo na côtoyaka, oyo nakopuise te, vie na nga. Vous avez un problème avec? Non, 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 c'est mon vieux, arrête avec ça, c'est mon vieux. Olobi na nga bavie oyo na côtoyaka, oyo nakozwa un plus. Epa na yo kozwa un plus te. Vie eza animateur, nakopuise nini? Bacri kaka naolanda bachanteur. Nga aza chanteur, nazwa mayele bavie oyo bayembaka. Bino Mundibo, tokobeta mpe soki aza chanteur, mais nde tokomomona aobeta, aobeta bagénérique makasi koleka kutu bachanteur. Mais yango nalobi te, c'est que koleka ku baanimateur. C'est que embrasse na ye système wana ya bagénérique. Sikoyo bana bakoyeba nzembo ya Robino mokolo nini? Moi, c'est pas mon cas. Mon cas ezali nayokaka bavie ya bachanteur mpona se propulser, nayemba plus na baanimation. Moi, je passe ce temps là, naokende animation. Oyebi mpe vie Ntoni, yo moko obengaki vie Ntoni wana motu na yo, vie na yo abimisa album formidable déjà, oyoki yango? En tout cas, merci Divine, parce que na nga nabosana bon mingi. Tonagei na matanga ya vie na nga Ntoni. Nayebi te soki natelema to navandaka nde navandi. Mon vieux, félicitation vieux. Bato bakanisa ete osila, oyo olobaka nango sele yo. J'ai eu le temps ya koyoka nano nyonso te, mais mon vieux, félicitation. Naoloba yango te mpo ozalaka vie na nga. Nayoki bamasa bayembi, bafrère na biso bayembi, petit nanga Basele Arnold, ozwaka mpena cours bien. Yango na bakomoni nga nazalaka na chance mo nazalaka lokwa vie nanga Nsoni. Nga mpena so moto apasse par ngai, bafulamaka kaka yanga nde Nzambe azelisaka. Mais oyo to apasaka par nga, en tout cas namonaka kaka ezalaka kaka bien. Petit ayembi danger. Petit nanga, félicitation, lokumu. Oui, mise nanga Arnold Basele, mise nanga. Même fila Basele azalaka mise nanga. Divine, nabetaka lisolo. Biso bato oyebi yango te. Fila Basele, le grand frère ya Arnold Basele, apasa mpe par ngai na mouvement na nga Nouvelle Alliance. Pour ne pas dire kazalaki kaka mise na nga, on était des collègues. Baleki ebele ebele, baleki na bango awa. Dieu merci, petit na nga Arnold Basele lelo, en tout cas félicitations. Mais mingi mingi félicitations na ye moko Venson. Vie travail eza kitoko, félicitations. Na obeta concert mo formidable na yo, tikolo vie image mpo topropulseka album na biso. En tout cas eza bien. Mais na formidable wana toyoki bacri, badiego babwaki, bajamaïque babwaki, mais babwaki cri moko babeti, babetaka bayoji ya bisengasenga, babetaka bayoji ya, on dirait comme epesa guerre entre Wenge Musique ya Maison Mère na Wenge Musique na Wenge BCBG. Ton point de vue par rapport à ça? Non, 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 baguerre ya Wenge sila. Oh. Ah, mais je te dis, hein, baguerre Wenge sila. Ezonga nango te. Sankara na Mosaka ezoyinda mabe. Wana bazocréer babuzz, ese sila. Guerre ya Wenge, tala ve nanga Nson, makambo nyonso ese simba. Papa Chéri, makambo nyonso ese simba. Et puis baguerre wana, musique etika kosala masu te. Exemple, masalanga Fally, masalanga Ferre, emosala neti mo baremplace ya vie nanga Wera na JB te. O guerre, guerre, mais omonte ekende nango froidement. Baguerre na musique elaka su te. Soki ki wana ebwakami, bon, moi je suis pas siki ezaka to balobi yango mpo na vie nanga JB Mpiana, nayebi te kolo kinda oyeba. Moto abetaka bayoji na bamusicien awa congolais eza Papa Chéri. Ah, donc seki balobi na Papa Chéri. Moi je pense. Ah, moi je pense pas, moi je pense pas, na limité. Bon, nayebi epesi déjà guerre entre Mosaka na Sankara de Nkuta, donc comme il a fait. C'est vrai ça. Donc c'est nga naza la page te, mais à ce que je sache, nde nayebeli, baguerre bawengisa esila kala. C'est bon, peut-être so bangi bacréer sous buzz moko par rapport ya formidable ndenge ebimi boye na ndenge Papa Chéri azobimisa d'ici là, c'est quoi encore, chemin de fer. Balle de match. Balle de match. Bah, peut-être bavie bangi bacréer mpo nga nayebi bavie basololaka, basololaka. Nazalaka na Wenge mwa ntango moke, nalekaka na Maison Mère wana. Oh, mais comment, tala na biso omoni esprit ya Wenge. So oleki na Wenge, esprit esilaka te. Nde avandi bonanaki Wenge. Osala vocal ndenge ozwaka chance wana te. Divine, nde ovandi bosalaka na clé boa te. So déjà baengage oyo na clé boa, ata soki osalaka émission moko ya par hasard, oloba nini? Ozalaki na clé boa, kasi nga mpe nayaki na Maison Mère, nabeta Martyr, baimage eza te. Nabeta Martyr. Siko naboya nazalaki na Wenge mpo nayemba vocal te. Nayaki mise effectif ya Maison Mère. Bavie basololaka na bango. Bon, peut-être bavie basoli déjà. Kende nini? Po yo wana babenganaka yo, babenganaka moi vieux Mpiano trading nde nini babenganaka mosusu mpe nson nde tocréeka best bapeti basalaka kita toyeba je bavie wana. Donc ayeki eza kaka babuzz bafe baocréer, mais je suis pas sûr que Jamaïque to bapeti nanga mosusu bakosala cri mpona Papa Chéri. Je crois pas, je crois pas. Wana point de vue nanga, je crois pas. Donc et puis nayebi ke Papa Chéri mpasi aza attiré même ntango kuta ayoki mondo otuninga et puis bato esi vie vie oyoki wana tiaki j'ai passé temps là oh Papa Chéri, j'étais bloc. Ah voilà quoi. Donc vie ne même pas penser na makambo wana, mais Papa Chéri, Nzambe asunga, tobimisa mpe balle de match, esala bien. To na carence ya kozela yango. Donc ça veut dire toza mpenza na souci to toyoka yango vie, esala biso bien, esala biso bien. Penses-tu que Formidable ekobeta pena na bini na bonane mpe bakotya ndule pena na balaba nde totiaka tobini mpe Formidable? Nga na mona Wenge, question opose nga ya bongo, nalobaka ekobeta oyo nabaka ebeta te, ebeta. Nga mona Wenge ebeta te, pourquoi? Parce que ba album wana, il y a d'autres musiciens bayemba nango te, bayembi, bapesi bango bavocal, bamosusu bapesi bango ba deux générique, bamosusu bapesi bango bachanson. Donc eza facile te, album lokwa Formidable. Bon, toanda kozala na kilo nyonso et puis bamusicien wana, ce sont des risques. Bayebani te. Neti Jamaïque, toyebi ye kaka na best of the best na biso. Bon, Ronaldinho oyebi te? Qui c'est encore? Masala nga otaki pa ve nanga king, toyini kuna Lwanda, oyebi Ronaldinho te? Ronaldinho, oui, on le connaît, mais Ngando tomoni ye kaka directement. Ngando awuti boye, boxeur na poto, ayembala mo directement, bapesi ye chanson. Otangi komona eseka ayebani déjà, donc topesa bango chance. Ekonga na chroniqueur. Ah, oyebi ye, keseke bato mpe bayebi Ngando na soir na ye. Andeni. Ah, voilà, maître ta vie. Ça c'est bien. Voilà, donc nayebi ye. Nga namona Wenge, ça veut dire mamiso esalama na Wenge, nalinga toujours nazala direct, nayeba qu'est-ce qui se passe de ce côté là. En tout cas nazalaka clean côté wana Wenge. En tout cas napesi chance, ebeta, ebeta. Un mot fort mpona bafan nyonso oyo ayo to ya Kibinda Nkoi, oyo batikala toujours na bagoût ya Kibinda Nkoi e baza na de la nation, tonton Mbanda, Pichu Banga ya Bos Dedi, bazolanda yo. Un mot pour cleboa.com et puis toshite. En tout cas Cleboa, vraiment site oyo, Nzambe abatela bino batravers to bazalaka Cleboa. Nzambe abatela kolo nango, Nzambe de la nation, Nzambe abatela, parce que nasalaka baémission trop na basite ebele, mais niveau nazalaka à l'aise so nasala na Cleboa, c'est pas donné à tout le monde quoi. Donc un mot fort mpona bamasa oyo bayebaki Kibinda. Kibinda, en tout cas réalité, nga nazala so na Kibinda te, je mange pas mes mots. Donc moto atikala mama Kibinda Dudu, mais comment nanga sele Kibinda etikala, tu comprends? Parce que bato bahérita comment ezaka nga na Dudu, il y a pas trois ou quatre personnes babengaka Kibinda, ezaka sele Kibinda, Dudu Kibinda. Donc nayebi ke bato bazalaka na souci ti lelo ya Kibinda wana ndenge ekoma boye. Tosala nini? Eza makambo ya Nzambe. Nga osala makambo na nga oyo aza na besoin na nga. Nga naza na Renaissance, na Renaissance na se produire chaque samedi derrière l'église Saint-François awa na Kitambo, référence na Vélodrome awa. Tobetaka chaque samedi wana 18h, 18h à 23h. Tozo répéter en coulisses, to préparer eloko na biso moko ya moke. D'ici là bokoyoka yango. Mpona bafan na nga sele oyo naza mwa petit déplacement, na déplace mwa moke quelque part na ye nazali. Oyo aza na besoin na nga, contact nanga eza WhatsApp nanga eza ya Willi Musheni, ya Willi Musheni, boyebi ti code mondial, donc 948 70 62. Plus de détails soki oyeba makambo nango, okomeli nga na WhatsApp, esala bien. Donc humble serviteur ye yo na bilelo na opesa mbote te, parce que mingimingi tonage na mama ve Ben Nyamabo, mais bato tu balingaka nga, gros bisou quoi. La Ridge po azoya le 20, ayoka to na ceinture pamba oyelo. Nga kozala ceinture ya Ridge te, nga na petit frère na ye, ayebi ke petit frère alataka déjà. Donc Ridge, place oza, nayebi ke le 20 nazolo na Kine. Nga na kozala na ceinture te mpo na petit frère ne propre. Bato bazala ceinture te, peut-être bapetit ne mosusu, parce que moi je passe ce temps là ozala ceinture na ye, mais nakohérite kaka biloko esengi nazwa, parce que eza badroit na nga. Donc mbote na Ridge, le roi divine alingi apesaka bambote ve na nga maître oyo momonda na motema, Sylvie Ngina, mbote na yo. Napesi mbote lisusu mingi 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 mingi, vraiment mingi mingi. Napesi mbote na yo ve na nga Tikumando, oyebi ti na portako na cœur, osalaka mpona petit, osalaka bien. Bandeko tout baza na poto, boza ebele, na kotanga bakombo te, donc bambote na bino. Merci beaucoup, Sele Kibinda. Là, j'étais avec Sele Kibinda Nkoyi, ancien musicien et à Kibinda Nkoyi, bino boyoki mpe parcours na ye, comment banani baleka par ye. Donc c'est un grand musicien oyo ayebaki mpe vieux na biso Ben Yamambo oyo atiki biso lelo les avant midi, vu que mbula ebandaki kobeta. Alors tozalaki incapable ya kokóma ti na lieu, place oyo vieux na biso Ben Yamambo akufeli, place akataki motema. Donc voilà, lokola lebo ezalaka lisu likolo ya lisu, tozalaki obligé ya koluka l'un de musicien oyo bazalaki na ye, bakortoyaki, batémoigne kaka ata mwa moke par rapport ya vieux na biso. Merci à tout le monde qui nous ont suivi. Merci particulièrement à de la nation Tonton Mbanda. Pourquoi pas dire un grand merci à Pichu Mangaya, Boss Lady, Armand un garçon qui était mon caméraman du jour et il a même temps eu de mon coordonnateur Berger Junior, mon coordonnateur. Il y a eu un wana mosali na Nzambe. So omoni clé boyezo tomwama, siko tomwama, c'est grâce à Berger Junior. Mabolongo na se toujours. Merci à tout le monde d'ici là. Et pourquoi pas dire aussi un grand merci, je n'ai pas fini cette belle émission sans pour autant dire un grand merci à José Nonomi l'Esprit, hein, José Nonomi l'Esprit, à Willy Mouchine, le code mondial, Jean-Louis Lelange, pas oublier. Merci d'ici là, portez-vous bien. On se revoit à la prochaine édition. Bye bye, bye, bye.